nabino nyonso balandi ya Pro Congo Mag tokutani lisusu lelo na kati ya avion ya information pote to décoller ensemble nabino. Tofongo la magazine oyo na sitini ya monene esalemaki mokolo ya lelo na palais du peuple ba élève bazali bongo kotombo kapona kotalisa te ba enseignant bazali koya me kotangisa nde bazali na bango kotangisa te bana batomboki bakitaki lelo bakutani na premier vice président ya assemblée nationale Kabundu Akabundu basolola kinini bolanda bino moko ndenge nini leki. Ezala kingwa kungwa kuna avant midi ya lelo jeudi 22 octobre 2021 awa na ville province ya Kinshasa wapi epai bana classe batomboka kinandenga kosakana te pamba te depuis 3 semaines mokoka bazali kotanga te po banseignant basali greve yango balobi hein trop c'est trop soki classe te tokome la bombe. Tina, bana classe balobi en tout cas makamboyo et sengeli biso moko to mizo en charge le lopenza biso na bango yango baye makolo makolo inde inde kino na palais du peuple toujours na cadre ya ko revendiquer ete biso toza na posande ya kotanga boyeba que awa bayamba maki bongo par le premier vice président ya chambre basse ya parlement Jean-Marc Kabunda Kabunda oyo wapi ya sololi na bango pona kosenga bango ete bozonga na kimia na bandaku pamba te dossier oyo ezali deja na mesa pona koluka solution nango po ba professeur na bino esi ba futa maki kasi bazali kosenga nde to ameliore nde lifuti na bango nango boyeba ke meme situation ezala ki pe observe lokola na manono na Lubumbashi pe lisusu na ville ya Matadi kuna na province ya Congo Central wapi epai bana babima qui pona ko revendiquer kaka na même dossier en tout cas boye zali ko sala kitoko te komo na bana na balabala boye na ba risque nyonso bazali ko courir ya accident ezali ko sala kitoko te po ya boye to ko benga ngo réussite ya gratuité de l'enseignement to pe ezali échec nango en tout cas mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi tala malamu na kati ya ba warrior na yo po balobaka toujours les mauvaises compagnies qu'auront les bonnes mœurs. Honorable Jean-Jacques Mamba, Kotala Ndengeni, Libana Bazali Kolela, Nali Kambo, Itali Bongo Bozongi, Kelasi, Peba Enseignant Bazali Kotangisate, Atia Kibongo, Question Orale, Pe Débat, Nangambo ya Assemblée Nationale, Azali Kobele, Lana Président ya Assemblée Nationale, Akende Bongo la Kotia, Yango Penza Nanzela, Pote, Ba Débattre Yango. Ban la classe Basenge di Batanga. Le seul endroit il faut tout le monde là-bas dans la classe est Ali Nakelasi. Ce remonie dans la classe, comme il y a un palais du peuple, c'est que Mboka est allé sous Malamouté. Ça veut dire que Mboka est joué Kenema B. Puis tu écoutes cette question orale avec débat, ça fait déjà 2 semaines. Et tu commets la guipe le président Lelo, tu as bien payé pour tout le banaïté en tant qu'Assemblée nationale. Ce qui est là-bas, c'est que tu as bien payé pour tout le Parlement. Cela veut dire que la situation est aussi une bisotte aux responsabilités. Tu as questionné le ministre, tu as questionné le ministre, tu as questionné le ministre, tu as fait en sorte qu'on ait des solutions durables. Parce que moi, je suis là, que là, si ça va être à venir en beaucoup. C'est-à-dire que bano bazar au cola puisque c'est au coli basu qui a pembe bon après bano bah génération zaro leka ce qui bano a biso comme il marche bano a biso comme il y a la parler du peuple bah banyango avant trop donc tout ça bano bah condition batanga parce que moussa la bango zako tanga zama ramo politique thématique la biso politique excellence Tony Mwabatoro Bengaye en tout cas vraiment la zone c'est un honorable mot ça la yango disons bureau Akoya Akoye Bisabiso Assemblée nationale pourquoi situation est en train et quelles sont les solutions y apporter parce que y a même Tazali chef y a secteur topé ministre et enseignement pendant retard là Maramo Taliban Akelasi. Population penangambo na ye atikala ki simate kota la ndenge nini bana bazali kolela makambo ya kotango ebi ke education nde ezalaka bongo base ya bana boyoka ndenge nini balobi na micro ya Pro Congo Mag. Ngai moko atangisa ngai epsanga boye na vi eloko nyoso ezalaka ya ofele ezalaka malamu te lelo tozomona bana bazali ko senga ete bazonga kelasi pote ba comprendre que Banda gratuité et ya, que là c'est ça sous malamouté.
même moto azo kutangisa alors qu'on a peine et singoté ce qu'azo bakino salaire naye ezana se ils ont pu suffire na ba besoin na été yango na biso kosenga na mokonzi ya mboka ce qui moi ezali arrivo na le contexte ya gratuité na ko rémunérer ba enseignant malamu nete ko mona ke gratuité naye eko simba mais tant qu'il y a rémunéré ba enseignant malamu te gratuité ko tika ko simba ta mokolo mokote. En tout cas, balakisi, il faut pe bamiti na bisika ba parents. Tozali na mboka moko ezali ba boti bazali na pasi mingi. Hein? Ezali plaisir te, l'état pe azana makoki mingi te. Toke de musika te, l'état azana makoki mingi te. Alors, balobaka tabalia kana mulai ya singa na ye. L'état lobaki ka ba sala bango mo 40 000. Bango pe bazali ba boti, bango balakisi wana. Comment voulez-vous baza ko tolérer bana batanga te? Mais ndeba mikolo batika ko instrumentaliser bana pour na dimité que bana na volonté na bango moko bako kondima bat marché bako mati côté soki bako nzi bazali wana en tout cas ils ali passe bazali instrumentaliser ezana mikolo moko bazo tindika bango ndenge balo bakana lopoto la main noire derrière la main noire wana zaba mikolo oyo bazo tinda bango basala biloko ndenge wana ba mikolo wana kaka bango moko ba trouver solution oyo bazana mbongo batinda bana na bango na école privée biso ba dura makokite bana na biso batanga na école oyo l'état. Oui, c'est ce que tout le monde a fait pour garder ton simbaté. Il y a des classes qui sont bien bien. Il y a des classes qui sont bien bien. Il y a des classes qui sont bien bien. On a déjà mis en place pour faire des valeurs. Pour choisir des messages. Pour garder ton simbaté. Pour ne pas avoir de temps. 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 Mais faut que tout le monde a fait des valeurs. Il faut que tout le monde a fait des Bamisusu balobite ezaline ba main noire ezaline na sima pona ko teleme la gratuité ya enseignement mais ba terre politique na ngambo na bango bazali ko défendre yango ndenge nini boyoka revendication ya bad na wana ezali légitime et légale bazali na droit ya ko bénéficier na enseignement ya qualité tango ba constater que bazali ko kende chaque jour na kelasi kasi batu ya ko tangisa bazalite ezali normal ba ya ko revendiquer dans toute légalité et dans le respect il y a liberté publique et pas il y a na bato bazali ko représenter biso peuple ezali lokwa malamu mais en même temps tolobi na ministre ya enseignement professeur Tony Mwamba esengeli afungula esprit ya dialogue parce que ezali normal te bana bakenda ka kelasi et que bazali ko tanga te totika komona kakaka makambo na ndenge ya main noire ndeko yebi na Afrique du Sud po apartheid desila esengela ki bana babi mana balabala oyo tolanda ka film ya Sarafina et que soki bana wana lelo pe bazui conscience ya ko manifester pas seulement wana kisasa mais partout à travers la république na kanisi ezali droit na bango oyo tosila ki pe komona tango makambo ya beni ebandi bana babimaki na balabala balobi ete esengeli ba criminalité zo salema na este esala nini esila donc totika nano komona makambo ya molili sima ya bana wana mais to considérer que démarche na bango ezali légale et légitime parce que esengeli bana na biso ba bénéficier na même enseignement ya qualité et que na landa ki pe député moko koloba ete pourquoi alors bana ya ba député ya ba mandataire ya ba ministre bazali na ba école wana ya gratuité te kaka bana ya ba bolande tozali kokuta na kati ya ba école wana. Donc, quelque part, nous sacrifions une génération tout en privilégiant la génération à Bana Moussousou et à Batu Yambongo. Le cadre national des écoles catholiques Sinekat Namokuse, Bazali ko bengisa ba enseignant, Bazonga Bongo Nanzela ya école pote Bana Batanga Bolanda Ndenge Nini Semintingi, apesi ba détail. Enfin, Basili, qu'on levé grève, Baïbaki, n'a qu'on lancé outa lundi 5 octobre. Syndicat national des écoles catholiques, Bazali Kobenga, enseignant na Bango, Bazonga na Bekol, pour n'a qu'on tangi sabana, Oyo Elingi, Koloba ete, grève et sili, et commis siko yongonga kozonga moussala, après 15 jours ya grève, et Zali Bongo, si ma batu ebele, kote le melamenwa politique moko, oye bomba maki na si ma ya marche oyo, na lolenge onde, sinekat abengi ba enseignant na yenyoso, bazonga la moussala, en attendant bokobi ya masolo na gouvernement. Yakwe ba ezali ete, sinekat atalisi ete gouvernement, aeba ki na kozwa bongo, connaissant
absence officielle pour la grève na bango ba ebaki na kotine de la ye le 6 octobre pour na kozongi sa bango suite le 11 octobre kasi na likambeta li bongo respect légal ya procédure nde ezali kokabola bango na lolenge o nde gouvernement abengi bango na dialogue social autour d'une table pour na sinekat ya mutuya ezali na yango kututé kofanda pour na kolobela likambe irregularité ya vice ya procédure pe ya désactivation ya enseignants pambaté bango moko bazali conscient na likambeta li bongo irregularité o bayaki bongo na kolansé grève na bango bo senyeli ko ba ete ba dérapage nyonso eselemaki na nzela ya grève oyo wapi pa iba na babimaki na nzela pona kaka kosenga reprise ya bakour pe baboti na ngam na bango bakitaki na ministère ya EPST kaka na même sujet nyonso ezalaki signifié na ministre Tony Mwaba ya koyeba lisusu ezali ete mesure ya désactivation ya banseignant o bazali bongo affilié na ba école catholique ezali bongo suspendu. Avançons seulement polobi ekole kalelo eko kamwisa ba kongole kola na bongo ba image oyo tozali kotie la bino tozali kaka na Kinshasa me kuna na dingidingi na njili bakati saka bongo na pirogue pona yangonde ezali transport munene pona bango na ngambo wana na 21e siècle oyo bino moko bolanda awa tozali na mbanda kate awi tozali en pleine capitale ya République démocratique du Congo c'est-à-dire na Kinshasa Koka mwanzo kande transport ya pirogue e sale maka awa. Tozali na karte dingi dingi. Ba tubayaka ko zwa bwatu oyo. Ba utaka mingi mingi na kinsenso kimbanse ke pe nanjili. Po selon bango nzela oyo ezali penza na rakusi monene po esunga bango ba kende ko zwa train po ba kende na centre ville. Kasi esale maka ndenge nini. Ba tubayaka penza awa. Ezala ka penza lokola baye na arrêt de bus ba futi monta oyo boyoka. Tuza na biso kaka na moins 0 kaka. Ezala na ngaka 300 200 monte pas 150 aleki 100 francs pe aleki na. Ya ka pona moyo ko sunga. Boye ba ke bazala kala ba difficulté ya ndenge na ndenge lokola oyo. Tuna ba difficulté ya ama ile mo pe tondaka. L'air moko sala biso mo pas sugi aide ko ko sape. L'état ko aider du so pona mo matsaka mo ba sac. Difficulté za awa ba boîte zo ta musa zo mona ba zo luka na ba bambu. Alors ba ka ezate. L'état me ka ko soutenir bona ba matériel na boye ko permettre bango ko faciliter ko trans ko traverser biso na ngambo. Et en plus sugi ma etonde sa ka inondation. Ta ma sa ka inondation comme na debonwa prochain ma ya ka makati. Bambo ko ko supporter pona ba traverser ba débilité. Alors ba se nga aide à l'état ameka ko aider bango ba moyens o ya za nango. En tout cas, bakondi ya ville ya Kinshasa, tozali komona bino kozala na etuluku ya ba projet pour na kote le embouteillage na ville, bo lancer zéro trou na kati ya Kinshasa, pe kala mingi te bolingi bo zongi sanzela ya rail na capitale. Kasi bobo sani voie maritime oyo pe zali, mama na solution pour na kote le phénomène oyo ya embouteillage, e zali ko épargner ata moto mokote, oza la président, ministre, député, yeba koko kanga makaka na embouteillage comme on a ba pirogue boye en pleine capitale surtout na 21e siècle boye ezali soni makasi pona mboka lokola la République démocratique du Congo boluka ta ba kano rapide topé ba bato e kosa la ville ki toko makasi gouvernant ya ville ya Kinshasa Jean-Tiningo Bilambaka zwa mayele. Toti kalakaka na komini anjili toke bongo na route sekomaf population nyonso azali kuna azali kotuna bakondi ya OVD soki babosa na bango ponzi la wana niveau e baby bolanda. Opération Kinshasa zéro trou lancé na bakondi ya mboka pona kosilisa mabulu nyonso nenguma mokondi Kinshasa na komini anjili ekokota mokolo nini banjilwa bazali kotuna. Bambate, nangamu na bango, banzela nyoso ekoma mabulu mabulu, nzela malongami tuka elekana ezalaka lisusu te. Ndakisa tozali na route sekomaf, bota la ndenge nzela ebeba, etonda na bosoto. Baka nivo kutu kolobate po nyoso ekoma bouchie na bosoto. Nzela malongami tuka eleka ezalaka lisusu te, alors que nzela onde esungaka Kinshasa, pona kokotisa fufu, masangu, makala,
pe biloko nyonso utaka na ngambo ya Congo Central awande balekanaka na boende population abelela abelela kasi bakonzi inkipa nani akoyoka bango na micro ya pro Congo Mag babeleli banda mubuta azala na pouvoir mubuta le wenze nzaka ko Kabila ye ezaka ka boy toye Kabila kaka na wacha Kabila toye pe na Felix oyo ba beton ça to mon éclaté dans jana biso oyo to lembi ndet njela oyo soke na gambela c'est comment faire ça la soute parce que ça la gambe o c'est comment yango ezaka to lemba le son njela oyo jelo kutita yo mo songona musika na tala ba poto poto mai na mai njeleza la soute uchi ba boki o 18 ans makasi 18 ans pour voir nous soit mandat Kabila sali 18 ans sali nous soit njela oyo azit protéger na ngote je suis à l'Ibassé, la bison de la. Avant, c'est bison ma cambo, ma cambo, c'est la bien. Pour m'enlever, mais ça a été. C'est la bison de la. T'as besoin de bison de bonne sèche. Bonne sèche, huit, neuf, une de la bison et amour. Une de la qui nous dit. J'y vais, c'est le second de la. Oui, ça. Bison, bon, à côté, la bison à mine de ma mine d'amour. Boulon, on va bien au Mogoga, boy. Becrèche public. Boulon, on a bison. Et ça a sauté, ah, ce gars a 18 ans, Lili Makas. Souci. D'abord, c'était la vie de Prince, Goudron, vous avez le boss au Kuna. Vous avez le Goudron Kuna, vous avez créé le public. Yangwana n'est pas Moussala. Moussa donne des bébés, nous avons Yangwana. Bah, quand j'ai l'état, le projet n'a pas été fait à ça, zéro trou. Ce qui est un peu comme ça, c'est que Maf Nakati, et que Sunga Bakino Makasi, avançons seulement, Polobi et Kole Kalelo. Désignation ya ba membre ya CENI ezali bongo ko continuer ko sala débat. Moïse Katumbi président ya ensemble akomeli mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi amekate ko investir Denis Kadima na ngambo ya ordonnance atya mokolota te. Azeli na yete pona ko kende ko beta masolo na sima mokongo kasi ya sali yango nde na polele. Yenani ex-gouverneur ya Grand Katanga, Moïse Katumbi Tshapwe, pe président ya parti politique Ensemble pour la République. Boyeba ke ayeba ki kokoma mokanda, oyo atindela ki mokonzi ya mboka, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, wapi azali kosenga na fachi ete, abwa kisa na malembe nyonso pe na kimia nyonso. Liste ya bakambi ya sika, ya Commission électorale nationale indépendante, seni na mokuse, wapi epa ikombo ya Denis Kadima ezali ko figurer oyo bauta ki pe kozala enteriné kuna na Assemblée nationale na se ya kobenda na makasi oyo etalisama ki kati na ba député ya Union sacrée pour la nation pe ya FCC. Nena yango Moïse Katumbi ya sengi na Félix Tshisekedi ete akanisa bitumba oyo babuna na opposition pona kote le melaba antivaleur pambate et sengeli kope sanzela na mutu mokote oya koluka abotola ki bokonzi ya peuple souverain ya komi ponela na volonté na ye moko bakonzi oya sepeli po bakumbela masolo ya mboka. Kasi motuna ezalinde ke eske bosenga ya Moïse Katumbi Tshapwe ezalinde ya kobo ya présence ya Denis Kadima na CENI tope ezali une façon ya koboyi kote poste ya rapporteur adjoint. Oyo bango moko batinda kite pamba te bango bazalaki kolukande poste ya rapporteur. So ki pe esalemi ke mokonzi ya mboka asaleli bosenga ya Moïse Katumbi te. Est-ce que Moïse Katumbi na parti na ye Ensemble pour la République bakoti kalakaka na Union sacrée tope bakolongwa. Oyo penza ezali kotinda deja solo ya divorce mosusu entre président de la République Félix Tshisekedi na président ya Ensemble pour la République Moïse Katumbi. Na yango soki toko continue kaka na kozala divisé ndenge nini mboka ekoki kotombwama. Peuple congolais fongola misu pamba te ya turoyo bako sabino lisusu te. Micro ya po Congo Mag kitaki na nzela pona koyeba population na ngambo na ye ndenge nini ya comprendre mokanda o Moïse Katumbi atinde libongo mokonzi ya mboka bolanda loko na parlement bakoti saki bato na bango nyonso pona tina ba solola pona tina na mkoko makambo ya nani ya Denis Kadima esa institution mobimba etali sikoli kamo institution na institution bango ba yoka na basani ba investir ye parce que monani ke si confession religieuse. Bah, pour nier, 6.
si sur quoi pour nous comment on va s'en majorité la police mal les il y a pas de problème mais ça je suis content mais pour nous ressortir à l'occasion la basse la marche na moni marche amoureuse à tina parce que bangou ne va pas le baka kaza on va dire on va pas bangou si amoureuse il est l'équipe on est en commun la tasse la ndenge parlement et katilikam pour pas ça la qui commission mon bimapo na kolanda les camoun donc pas tout là bas ça bas ça oh nous soyons quoi qui bangou nous sauf à Katilikam. Et ça, le président signé Sili, je ne sais pas. Il y a un peuple congolais, le peuple congolais, la démocratie, c'est ça. Bon. Il y a un peu de temps, mais ceux qui sont majorité, ils sont limités au sein. Ils majorité. Marche, c'est bien bon. Tu as dit ça, c'est ce qui est bouti, c'est le côté de toi, c'est ni tu as dit que tu moi je préfère mieux vendre la zone entre les confessions religieuses, et que tu as dit que conclusion moko. Pas à conclusion, mon co, parce que ceux qui quand on va l'unité, quand on va l'unité, moment où ils ont moment de guerre, t'es qu'on zongsa, mbogasima, non. C'est clair, le choix est clair. Le choix est clair. Tout zonga nan ou tout bongisa, sinon t'es lobby, et ça c'est la malamouté pour la vie, parce que tout ça fait ça toujours confiance dans mon compte, mais tout bongisa, ma cambo, et ça simbaté. Jamais ma cause en moutouana, aza illégitime, aza illégitime, quand t'as la cabo, et ça déjà fraude, mon co, et ça se prépare. Denis a dit magazaliwana. Est-ce que catholique a validé, catholique a signé té? L'amouka, tout le monde a voté opposition té. Est-ce que population, basasir nango, toutes les populations té tous abo ebatbaye bi que déjà fraude et gozal. Kotamola ou kotamola, tenant nous conscience à mout bakosa ngoté. Tous abo être humain. Président de la République n'engazana. Le peuple est d'abord. Bien moko conscience naé bi. Il faut une différence entre moi et moi et moi. Et moi, je vais travailler avec moi. Il faut que nous ayons intérêt à la population. Est-ce que moi, je suis un choix de la population? Honorable Mike Mukebayi atikalaki simate koyebake lettre oyo Moïse Katumbi akomelaki président de la République ezali kosala débat ye na ngambo na ye a expliqué ndenge nini. Mana kati ya union sake ya isu mala mote. Oyo kite mokonzi Katumbi akomi yango alobi ekomi makambo ya kanyaka pona ba mosusu basa te bokonzi na bango evanda toto ya makasi ekomi na makambo oyo ya debochage na kate ino sake biloko ya bongo soko kosama ekosunga biso te poto za elongo alobi ka likambo etali ka dimate o etali bato ba poni banso ya senite abi makambo mosusu te evande ekomi mabe na kate ino sake esengoli ko bongo la yango sokite ingo bate mbongwane kotite te makambo ya mabeto telemela kinele kwa kabila lelo yo ekomi kozonga tete kozonga kaka kase kozonga pete bato bako tala ngo bako kangamiso bali ko pamela yango te yali mala mote lelo oyo toko zana no te mokonzi amboka aya no lanana ya nolite Moïse Katumbi asalo baki te likambo wana lingo bana nga ekotika ya kondima yango te elingo koloba te pona koloba pole. Ce qui est le makambo qui est là, c'est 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 le ont déjà depuis l'assassinat Floribert Chebe à la voix de son voix, Makila na eza ko ganga toujours ma révélation ou si bongo ko bima na procès na o ezali bongo ko continue nzoka $40,000 et tambola pote moli mwa moto ekende e mawate hein. $40,000 nde ezali montant ya misolo o ezala ki bongo mise en jeu pour na koluka ko éliminer Floribert Chebeya. Ezali ba révélation o ezali ko bimakuna na prison ya ndolo bipai wa bi procès activiste ya droit de l'homme Floribert Chebeya na chauffeur na ye ezali kokoba wuta réouverture na yango. Naboye kombo ya général John Numbi etanga mibongo na likambo etali kofuta misolo sima accomplissement ya mission oyo nakoyoka prévenir moko koloba ezalaki le 1er juin 2010 commandant Christian akotelaki ye na bureau na Jacques Mugabo po nakoya kosenga na ye ete asengela bango $40,000 na bango epai ya John Numbi sima mission moko o apesaki bango ya koboma Floribert Chebeya kasi batikala kozwa lifuta na bango te.
Pambate, mutu oba pese ki charge ya kosala mission oyo, atikala ki kosala yango te po atalisa ki ete, mbongo batia ki anje ezala ki muke esengela ki koba kisa yango. Wana ezali bongo maloba ya preveni oyo liboso ya tribunal ya ndolo. Akoba ki na koloba ete, mission ya koboma Floribert Chebeya, ezala ki konfye na Christian Ngoy Kenga Kenga, na moninga na ye moko, oa zali bongo mobomi monene, ye aratakate na mission nyon soba pesa kaye. Selon preveni yango, bazwa ki ba instruction epa ya General John Numbi, dossier oyo, tozo tala, pe tozo landela, avançons seulement, polobi ekole kalelo. Na ngambo ya komini ya monga fula na quartier Lutendele, population azali kolela bongo na bakonzi, surtout na General Kasongo, atale la bango likambo ba ujana bazali kosala bango monyo koli moko mwayen te bolanda. Ezali pasi pe mawa, komona na République démocratique du Congo, kokoso ezalaka toujours entre ba policier na ba civil, or que mosala ya policier ezalinde ya ko protéger population na biloko na ye, kasi awa na commune ya Mongafula, na village Lutendele Ngasi, précisément na quartier Lutendele, population azali ko se plaindre na ndenge ya komona ba policier oyo ba benga kaba ujana, bazali ko tracasser bango mingi, koto yo 19h déjà, ba mi koteli déjà na banda ko po 20h soki bazuyo na nzela bake na yo surtout ba wewa soki bakangi moko kaka 50,000 pona ko libere yo nga za chef disciplinaire wa moto carte na biso ya ngoyo ba za 20h bakangi ba moto so bakangi moto ko verifier na bango zo bana 20h 20 bakangi moto na tongo ole batika motari ya kende bango za na tongo wa tonga amande ya 100,000 francs so za 100,000 francs za presque 80,000 ou 50,000 tracasserie zo sala ma pona nini. Batindi bataillon mobimbe ya 30 soldats policiers ya baujana na kati ya mboka Lutendele na pesi na bango oyo bazoba ke general Kasongo mtasalela ki bango mais ezali mboka Lutendele te ezali mboka Bankusu mais bango ba ye kokoma na mboka ya ngai Lutendele primo na babuki bureau na ngai ya kutini po ba insalé. Na bengi ba konja pembeni pembeni ba yeba yebisi bango. Me balingi ko deplase te. Ba kangame wana makasi. Trakasere komi makasi batu bazo lela, ba mama bazo lela. Ba moto bazo lela. Biso ndelo yo, toko taka yango. 23h, repos, ma transport ça passe. En tout cas, mon conseiller à la police, à ville province, à Kinshasa, général Silvano Kasongo, aux alaka toujours attentif na bosenga ya bayimboka, soki bazali na posa na yo, bwakana misu na Lutendele pona kolandela dossier oyo, pamba tene sika peuple azala à l'aise pona présence ya ba agent ya ordre, bango bazande mal à l'aise. Ancienne présidente de l'Assemblée nationale, l'honorable Jeanine Mabunda, azali bongo ko continue tourner na ye na ngambo ya Équateur pe akitaki na Mongala, botala ndenge nini bayambaki ye na bato ya kote wana. Ayambamaki lokola kokota ya Yesu na Jérusalem, yenani, honorable Jeanine Mabunda, na descente na ye na pie ya avion na Mongala. Ba pesi ye bonheur mérité na etuluku ya population oyo ba yaki ko yamba mama pe mwana na bango ya Mongala Jeanine Mabunda. Kolongwa na aéroport ba memaki ye mbala moko Eli ya Bumba. Inde ti esika balengela ki pona koyamba ye wapi esengela ki na ye kosala meeting en tout cas ezala ki esengo komona Eli oyo aye kotala bango wapi bazali kotali sa gratitude na oyo nyonso ancien speaker ya chambre basse Jeanine Mabunda asali pona bango bondi melanga ke esengo etali sa makina loyembo pe mabina na ndenge ya kosakana te na ceremony oyo ezwa ki ye maloba mère ya ville ya Lisala alobi mama oyo sali eleki ebele oyanolaka toujours positivement à chaque fois to benga kayo surtout mingi na ndenge depute obundelaka
biso po na kosilisa érosion o elingaki ko effacer lisala na carte ya République démocratique du Congo. Bosimba ke honorable Janine Mabunda azali ko koba tourner na ye kuna na Grande Équateur wapi akeyi na cadre social pe humanitaire. Janine Mabunda koba kaka boye musala ki tonko. Honorable Jean-Marie Lukulasi nangambo na ye azali ko talisa toujours na population te a très très bientôt babonga mapo ba ko fêter ensemble na bango na inauguration ya immeuble oyo siège officiel ya G24 o ezali bongo ONG na ye. A très bientôt ekoza la bongo inauguré bijou ya bâtiment oyo bozali komona boye. Ezalinde initiative, ya l'homme qui a la passion patriotique, pe ami kotisa na vision ya chef de l'État, Félix Tshisekedi, pour na ko déboulonner la délinquance na vie ya bilingue ya mboka, honorable Jean-Marie Lukulasi bakisela ye double brassard. Pe bake, ndaku oyo ezali bongo siège social, ya ONG G24, pe eko sangisa ba service belé et belé, Oye kosunga ba jeune ya Kinshasa lokola assurance maladie universelle, brigade ya protection de l'enfance, service social et d'insertion natina ya ko accompagner ba membre ya G24, pe li sous service ya ko telemela le phénomène bombé, oye zali ko détruire jeunesse ya mboka, yango ezali priorité pona e ya dema 40 ans de pouvoir Jean-Marie Lukulasi. Boyende zalaka un homme social ezalinde oyo akabola kamuke azalina ngona petit peuple kasi ezateke yo ya yo ki papa social ozelaka kaka na moment ya ba campagne électorale po oyaka koko sa population na ba polo na ba 5000 francs angaye. Honorable Jean-Marie Lukulasi umela na ngwende na yo po ozali penza exemple à suivre yabo e penza ekosala eloko. Déterminé, page rose ya mokolo ya lelo elali bongo na tag mwabi le roi sage oyo azali molandi monene ya pro Congo mag biso pe to souhaite ye joyeux anniversaire mbotama malamu na lingala. Bozala ki ebele kolanda pro Congo maga mokolo ya lelo to pesi bino merci pote bozala kawana po na biso biso po na bino pro Congo mag to zali ko continue toujours ko sale la bino mosala ndenge bolingaka po biso mosala nde mosala lobby.